Là, c'est une menace. Plus de 2 jeeps, il y a des soldats. Tout le monde, il y a des soldats phares DC. Il y a des armes belles, il y a la police. Bango batindi nani ministre dele mambo papi mambo luamba ndatindi ba soda ba ye awa et pa na biso ba ya ko tia kutime ya sika na makasi o biso to yebite et tant que biso to sana kutime na mboka o ba ancêtre ba tike la biso ke awa ndenge to za boye to za na liboso ya ndako o ba ancêtre ba tike la biso depuis 1935 botala. Sikoyo biso to vandi awa sans que basamba makambo ya mabele oyo sans que ministre aya ko justifier makambo o ninge zali nde mena sikoyo to monika ka a ordonna ki chef de secteur na administrateur di territoire baya awa na makasi nyoso baya ko installer kutimia ya sika o to yebite oyo kutu azana age nga kutu na ko kozala mukolo pa na ye. Donc to yebi ete soka wuti wapi azana ba cimetière ba koko na ye awa te sikoyo lo er to lobi ke no ye azana mboka te awa azana ndaku te malamu bo salela nini na cérémonie na bino na balabala po biso to yebi ete ba policier ba koti awa commanda fête oyo ya secteur ya Kingantoko a ordonné la police a lobi la police a beta masasi ne mena policier wana tangu chef kutimi akeipo a yebisa bango makambu policier mususu a konye chef kutimi na elamba a betie coup de pointe na munoko mino mi bale longwe makila wana bosomo na grand frère na biso a policier azokisi ye tangu baweli munduki na policier na bayonette azoki wana bosomo na petite sœur o avanja wapi petite sœur oyo avandi ya bozomona batiki ye nipa ba policier bazobenda ye kobana na ndako tina balabala alors bino bakonzi na biso ya likolo vraiment bino bolobi ke esengeli biso tozwa kimia na Congo central babitumba ezobandela kaka boye babitumba oyo ezobandela kaka boye normalement kutumi biso toyebi te esengeli tosamba na ye tina niveau ya gouvernorat kuna po toyebana po biso toza na mikanda normal oyo ezali. Ce qui va continuer à s'engager, on va commencer. Continuer à oser installer les lotés. À succéder, non, nous, ancêtre na ye oya tika ye ancêtre wana susu a succéder mususu. Papi mambo lua mambo. Mais papi mambo lua mba. Ya lobby, ba installer kaka, continuer on a.